kozala sans esprit oyo ba fan ya Feregola bazoloba envers Héritier Watanabe na ebite soki définition ya sans esprit eza koloba nini baza koloba tembe na esili na ebite soki bazoyeba vraiment définition ya tembe ya Héritier Watanabe yango nde point de vue nazolinga na pesa na kati ya émission bandeko na nga na kosenga bo partager bo commenter bozala wana parce que il faut tolobela makambo ya solo il faut tozala vrai na makambo toza kosala alors toti koyoka bandeko na biso ba communicateur ya Feregola boyebi bango déjà baza ebele na réseaux sociaux pona ko lakisa toujours ba antivaleur na bango envers tout le monde mutu oya koya kaka koloba makambo ya fere nde mutu aza vrai mutu aza esprit soki olobi makambo nyonso oyo eza contre fere denke tolobake wana oza na esprit te do oza déjà petit esprit na ebite soki ide wana euti wapi mais nazo ya kopesa point de vue na ngai sur makambo oyo na kopesa nanu nde mbote na ndeko na ngai Irène Mabweni toujours Cédric Mbolela na pesho pembo théâtre Die Bokungu merci na soutien na bino Patrick Droit Ndengo Zalaka Mackenzie merci na koloba nini boza ebele en tout cas boza ebele oyo boza ko soutenir chaîne na ebi ke ezana ndeko nanga moko boye je m'excuse awa aza awa nanga moko boye awa Guillaume Mwadisoko yo pe na pesho mbote ya trop mais en tout cas mutu wango akiminga awa azalaki awa mais en tout cas ekoya kombo na yesoki nani kimingai kombo ekiminga pena mutu wango akoma katinda achaka ba commentaire chaque jour mondire na ba vidéo ya tiete mais en tout cas anyway on est là nako ziyamba nako zwa kombo na nako dédicacer merci en tout cas na bino ba oyo boza ko tia ba commentaire merci na soutien na bino na chaîne ya Gilmas Music Channel. Alors nazo ko répondre automatiquement de konabiso mutu toyebani bien tonto promo ndenge auti koloba ke héritier aza soki asalika ka bac aza mayele te biloko ndenge wana. Alors chaque jour tango alekaka na réseaux sociaux alobaka aza ko défendre culture ya Congo aza ko défendre ba valeur ya ba musicien congolaise. Un communicateur ya Feregola tango azoleka afingi Héritier Watanabe aza mayele te ayebi makambo ya politiki te ayebi makambo ata moko te sa falaki na ya koloba mwa eloko moko boye eloko zo boma Héritier eza vérité na ye bato ebele bazolinga koyoka vérité te eloko Héritier alobaki eza eloko moko très important alobi boye bambongo ya ba musicien eyaka de partout euti ta musu na ba France ba place ebele eyaka na Congo mais ba musicien ba se retrouvaka te preuve aneke bomona ki Blaise Bula bazolinga bali ya mbongo tangu wera eko défendre cause ya ba veuve ba orphelin et bimisa ki problème entre wera son na Blaise Bula pona kaka ba droit ya droit d'auteur ya ba papa ou ba kufa batika ba veuve même chose lelo ba fali wana ba héritier na ba fere bazana ba droit na bango o bazwaka te na ministère ya nini ya culture tango Héritier lobi oui bambongo na bango eza ebele kuna na ministère ya culture soki ba pesi fali mabe eza te parce que eza mbongo na eza droit na ye bambongo na bango na ministère ya culture eza kuna ebele. Alors eloko mususu batu ya fere il faut boye baka kosolola il faut boyo kaka nanu koloba avant kosala ba émission toyebi ke polémique mutu eza kofandisa ba chaîne polémique batu balinga koyoka kolanda ba polémique mais avec polémique ce qui vraiment oza mutu oza koloba ke yo oza ko défendre culture congolaise oza wana pona ko établir nini ba vérité bola kisanga esika promo tonto promo wana aza kolobela même bolamu ya Héritier Watanabe parce que Héritier pe aza musicien lokola Feregola bola qui sa place nani tonto promo aza ko défendre même musique ya Héritier
Et loko héritier lobaki, eza rien à faire avec ce qui moto na tembe. Ça n'a rien à faire avec koloba soki tembe. Ça n'a rien à faire avec ça. Héritier o mutu na tembe aza soki tozo lobela ya 15 ans passé. Bino bozo kanisa ke héritier kozala kaka héritier à 15 ans passé, héritier akoshanja kate, héritier ko évoluer te. Akozala kaka constant, akozala kaka na makambo ne kaka ya moto na tembe. Nata wana héritier azalaki nanu mwana muke. Baseri azaloba moto na tembe azalaki tamusu na mwana moko. Baseri aki moto na tembe azalaki na orchestre ya wera son na maison mère. Héritier lelo aza indépendant. Héritier lelo aza kokola. Héritier lelo aza na bana, aza na ba responsabilité mususu. Héritier lelo aza na vision mususu. Vision na ye ya moto na tembe ya soki ya 2005, 2004. Eza différent na héritier ya lelo ya 2025. Eza différent. Kofinga mutu ke atanga te bake. Sika totu na pe fere. Fere ye mutu atanga. Bola kisabiso ata diplôme ka sekol diplôme kaka ya pamba ya fere gola. Parce que bozoko bokomi koloba héritier za mayele te héritier atanga bozo kanseke atanga nzo kande diplôme ya soki ya biloko wana soki ya nini ya repêchage wana diplôme babenga ko ya autodidacte. Mais héritier azui courage okende kotanga, ce n'est pas donné à n'importe qui. Est-ce que héritier azangi mbongo? Azangi ndaku te, azangi mbongo te, azangi mutuka te, mais kozwa courage kozonga na classe eza luxe oyo bato ebele baza nango te. Héritier kozwa luxe kozonga na classe eza eloko moko très luxueuse oyo bino bozoyeba te. Côté luxe wana oyo ya école, héritier aza na avance déjà koleka faire parce que héritier azwi courage kozonga classe. Azwi pe diplôme yango malgré lo yenge, malgré nini étouffement ya kozala star, a imposer connaissance na ye. Combien de stars elo bakoki kozonga na classe bakende kozwa pe diplôme? Baza combien? Faire aza wana za diplômé te, botinda bomekana no faire azonga na classe soki akozwa. Bandeko, eloko héritier asali kozonga na classe, c'est quelque chose d'important. Oyo ba musicien ebele bakokoka kosala te. Tango boza ko critiquer héritier, tozonga pe sima. Botala kape bolamu ya héritier Watanabe, bino bagolwa botala kape bolamu ya héritier Watanabe. Tango mwana ya héritier ya Fere Gola za ko yenga. Azana difficulté à kotanga classe. Pendant que Fere azalaki na moyen, il a préféré kotika mwana na ye azala illettré. A préféré que mwana na ye atanga te. Mais il y avait un monsieur qu'on appelle héritier Watanabe qui était au secours ya mwana ya Fere. Wana ezabi moko chobo Fere kotika la jamais kozongisa. Donc bi chobo Fere incapable kotangisa mwana. Na bambongo yesu bozolo aza patro. Fere a été incapable kotangisa mwana. Mais héritier bozolo baza mayele te. Atangisi mwana ya Fere. Héritier boza kofinga na ba réseaux sociaux azangi mayele. Atangisi mwana ya Fere. Depuis héritier leka na télé kolobela ba voko apesa Fere Gola. Bola kisanga émission oyo Fere Gola yaka ko démentir que yem eza lukuta. Héritier déjà na âge ba 17 azoyemba ba voko oyo wera Fere ke koyemba na basolola bien na ba album ebela kibwisa pimpa. Fere il doit être reconnaissant envers héritier. Fere azwa aide, azwa lisungi ya héritier Watanabe. Obozolo baza mayele azana mbongo ebele, mais héritier boza kofinga zangi mayele, azwa kamwa mayele ne ya mukyo boza kochola, atangisa nango mwana ya Fere. Avec mayele ya muke o héritier azanango, apesa Fere Gola ba voko ayebana. So tango tozo yemba ba voko ya Fere Gola ya album ya kibwisa pimpa, eza ba voko ya Fere te, eza ba voko ya héritier Watanabe mutu apesa Fere Gola. Faut que vous la reconnaissant. Awa tambo zolo bela ya esprit ya soki aza sans esprit. Soki kozala esprit, nde kozala lokola makambo za koloba. Mieux vaut kozala sans esprit et kozala pe intelligent.
soki kozala nini tembesili nde kozala lokola fere bandeko je préfère kozala mutu atembete parce que bino bozo kanisa kozala esprit il faut kozala lokola fere fere aza sans esprit faire aza sans esprit faire aza ingrat incapable à reconnaître batu basala ye batu bakabele mutu lokola Kofi Olomide afinga ye Kofi mutu ayamba ye na orchestre tango aza kozanga place akokende Kofi ayamba ye apesa ye makambo me afinga Kofi wera mutu abimisa ye alalisa ye afandisa ye alesa ye atinda ye donc apesa ye makambo na ba passeport mais ingrat incapable à reconnaître makambo wana na ba émission loba wera papa wera forma ye wera azalaki kolakisa ndenge akoyemba po azalaki na bakrasha mais lelo akomi kotiela mutu asala ye akomi kotiele aza komanke respect publiquement mieux vaut nazala héritier oyo bozolo baza mabe mais atangisa mwana ya fere mieux vaut nazala héritier oyo aza mabe oyo akabela fere babavoko oyo aza reconnaissant avec Werason aza na respect avec mikolo ke kozala lokola fere golo oyo aza ingrat ndeko na ngai Irene Maboni na pesho mboti ya trop nayebi kozola nanga batu boza ebele ba Freddy Mumboko ba Véronique Aonju na pesi bino bambote ebele en tout cas Mupa Denise bino tout en tout cas na pesi bino bambote ya trop fere ti akokufa akozala toujours reconnaissant avec héritier Watanabe parce que héritier akabela ye déjà apesa ye voko ayemba yango JDT kutu akofirma yango atangisa pe mwana na ye eza ba aki oyo ekotika la grave à jamais na kati ya mémoire ya Fere Gola fe héritier atangisa mwana na ye héritier apesa ye bavoko eza eloko fere akotikala jamais kobosana na vie ata soki babuni ndenge nini akotikala toujours na reconnaissance keno mutu wana asalanga boye eza ba aki donc héritier asala investissement na kati ya Fere Gola héritier a investi dans Fere Gola ba vérité yango wana bandeko bo partager bo commenter on ensemble